Ouais, mbote na bino, mbote na bino, mbote na bino. Toye lisusu, toye na dossier oyo ya petit oyo Nyamakor ya Anvers wana, Anelka. Message no petit eza boye: yo oza mwasi, fo ozala lokola mwasi. Yo natie yo na liste rouge. Yo ozomanke vie na nga Zoro Mabiala. Yo bayebisaki yo teke vie wana basimbaki ezalaka na bapeti na ye. Bayebisaki yo te. Yo ozokende omanke vie, osimba nzete wana. Nzete wana mpona nini? Mpo na masolo na mpo na yo obie nzete wana mpona obeta vie, ezala mbala ya suka. Babisaki yo teke vie eza na baguerrier kote oyo na Switzerland oyo balandelaka faire yango. Petit, na tie na liste rouge, nazoyelo na Belgique wana. Petit Anelka, soki Anelka na okipe yo, mpo yo namoni ocomprendre bafere yango te. Keba oyo babogare bazoloba, nomoni vie na ngai te kote oyo lettre A. Vie le news parti oyo ekokata yango te. Vie le news, lekisa yango na fashe na ndenge moke te ya kosimba v0 te, ya kolobela v0 te. Et puis ozoya na nzete neti kaka obeta yango. Yo na droit nini? Yo petit na kanda, petit na kanda, petit. Yo, est-ce nga kokalikile yo? Yo oza na bague na loboko, oyo bague ya bamarie. Petit, respect na vie na nga Zoro Mabiala. Ezala mbala ya suka oyo kaka badélire wana. Oyebi nga te na okitlo na Belgique wana, Bruxelles, na kobeto sérieusement à suivre. Meka lisusu, nakobeto mabe. Obengeli ngai mobali no, nabeti ye. Petit, yo na suki olataki wana, kobenda yango kovona emonana. Olinga kobenda piercing wana ya monoko oyo lolemo, nabenda yango pene otika na pota. Omela su biberon te, fandaka na opa mama na bino. Meka su na vie Zoro, nakosa charge no mbala oyo mpena do nakokom vie Zoro. Nazoya Bruxelles wana.